Kitoko. Congofrance.com. Frère Clovis Makolo auti koceinte sœur. Sœur oyo aceinte, oui, elle est majeure, aza majeure, oui, mais frère Clovis aza na mwasi na ye mpe na kati ya ndako, aceinte sikoyo sœur na idée nini? Osente sikoyo, okopesa bato, okoteya bato nini, okoyemba nini? E mosusu boyebaka te, banzembo boyembaka eza mpo oéduquer, mpo oyembela komwa Nzambe, oza mosali na Nzambe. Sikoyo osente pourquoi? Oyo na mwasi na yo, kobebisa vie ya mwana bato mpenza boye, bino bafrère oyo. Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango, ekara molai. France.com, site ya solo, masolo ya danger, masolo ya kitoko. Congofrance.com. Sur www.congofrance.com, dans votre émission Télé-réalité présentée par Mi-José, la reine des lions, la fille à la voix cassée, maman na GFT. Kaka boyebi, biso tolobaka sur actualité. Lelo toza na actualité moko ezocircule partout na bainternet, oyo bino mo boyebi mpe oyo bozomona, ya frère Clovis Makola. Frère Clovis Makola, makambo awuti kosala, awuti kosente sœur moko boye na église. Donc esali soni mingi mpe na mawa komona frère lokola Clovis, ayembelaka Nzambe. Bino mo boyebi nzembo na yo abeta, Impolitesse de la mort, ndenge cartonna, ecartonnaka ti lelo. Yango na bamatanga kaka yango moto ebetaka. Donc so moto akufi, nzembo wana ebeti te. Donc lokuta. Donc ayemba na baparole, aloba. Donc faut monake motu moko asalelaka Nzambe, donc azalaki inspiré mpo ayemba nzembo wana ya liwa. Komona motu lokola frère Clovis azosente, kosente, oui, bato to basentaka na bango, bato normal basentaka na bango, mais ya ye eza ti tolobela yango na congofrance.com boye. Bino mo boyebi, avant napesa rapport, réponse, parce que aza nano mosali na Nzambe, c'est un serviteur de Dieu. Donc asalelaka Nzambe. Donc kosalela Nzambe na ndenge ya doctrine, ndenge ezali na ndenge ya biblique, epekisami kosala ekobo. Donc soki obali te, okoki kosala ekobo te, okoki kobima na mwasi te. Donc soki oza na mwasi no na ndako, obala, okoki kolinga libanda te. Donc lere bango mo banzembo na bango bayembaka, bazopekisa ekobo, botambola malamu, bozala bien, bozala boye, tandis que bango moko basalelaka makambo yango te. Bozomona lokola nani, frère Clovis Makolo awuti kosente sœur. Sœur oyo asente, oui, elle est majeure, aza majeure, oui, mais frère Clovis aza na mwasi na ye mpe na kati ya ndako, asente sikoyo sœur na idée nini? Mpo mwana wana azala femme seule, azala na vie te, azala kaka bongo. Yo oza bien na mwasi na yo na ndako, obebisi vie ya mwana bato. Bino bafrère, nakende na frère na nga Clovis. Frère Clovis, obandaki ndumba kala, banda na Lwanda, mpo yo matela potono na Lwanda, oyebi makambo nazoloba. Osasa baéglise, basœur ya église même ya Tambulukoki na Lwanda, oyebi na précise lo même na Kasenda, mpo eza congofrance.com, hein? Bino mo boyebi, na congofrance.com toujours tolobaka vérité. Oyo eza la fille à la voix cassée, Mi José, la reine des lions, la fille à la voix cassée, mama na Jefte. Moto azoloba, ozomona obanda kindumba kala, bosambisambi basœur na Lwanda kuna, oye poto, Paris mobimba kuta osilisa yo na frère Mbuta. Frère Mbuta ayemba, pesa nunu passage. Basœur na Lwanda bosilisa, na poto bosilisa, même frère Mbuta. Lelo mpe frère Mbuta mpe akomi mpe kotutanisa basi motu. Botali nde napesa nunu passage nde azalaki lelo mwa kerli mwa. Bino mo boyebi, frère Mbuta akomi otutanisa mpe basœur mutu, mais napesa nunu passage. Olinga frère Mbuta te, même fleur Clovis. Frère Clovis, basœur bakoma obenge pot de fleur, papa chéri ya bamusicien chrétien. Tel degré alingi komona mwasi te. Oyebi makambo nazoloba na yo, kindumba paku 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 paku. Bino bafrère mpenza, boteya bato nini? Papa, na place oyembela Nzambe, zala na yo, ifale ozala no ata lokola baFally, lokola baWerrason, baKoffi Olomide. Moto akotonga bango aza te. Kofi ata sente na ye na yango mpenza, yo osalela Kofi actualité ke Kofi asente parce que eza identité na ye. Fally ata sente, eza problème te, eza normal. Mweki awanga na mwana, ekóma makambo moko boya, bawangani nde bazalaka ah, wana soki etamboli, bato bakomi kolobela. Mais mpo baboya ata sente na yango mpenza, yo ovandela Fally ka sente mpo eza identité na aza ne musicien, eza nango clair. Bozomona ke bayembelaka na bango mokili bongo, bino bozobatama na nsima Nzambe ja. Mpo soki azalaki Nzambe, basérie mpenza ya Abraham, ozotanga mpenza komino bambata alingaki abanda ozipula bino ebele. Bongai boyanda otanga bakombo te, osente sikoyo okopesa bato, okoteya bato nini, okoyemba nini? E mosusu boyebaka te, banzembo boyembaka eza mpo oéduquer, mpo oyembela komwa Nzambe, oza mosali na Nzambe. Sikoyo osente pourquoi oyo na mwasi na yo kobebisa vie ya mwana bato mpenza boye? Bino bafrère oyo elobi Shege Margina Mobutu na Lwanda, même maître As LS papa na Mazino, même vie nanga Lori Lemba, grand garçon de Paris, même vie nanga Hervé Masao, mokonzi ya tatouage na Paris. Pourquoi, hein? Pourquoi, hein? Pot de fleurs ya basere, bandeko ya basere wana, mpo balingi te, baza na nsima caméra, mpo tolingi te, par respect tokozwa bato image boye te. Baza dessus mpo obebisi vie ya mwana na bango, ata aza majeur. Pourquoi okozala na maîtrise te ke naza na mwasi na ngai na ndako, tika natambola bien, nabanga Nzambe? Bozobanga Nzambe te, bozobatama na nsima Bible, eh? Boyembelaka na bino bamiziki ya mokili, ekozala mieux ke boyembelaka Nzambe, bosakana na Nzambe, eh? Yongo bami téléspectateur ya congofrance.com, boyokaka na bino kaka papa na biso Lifoko du Ciel na papa na biso akufa Le Moloto, kaka bango nde babangaka Nzambe. Le reste baza le fufu de même mbati, babatama na nsima ya Bible, babatama na nsima ya Bible, bakosaka na nkombo ya Nzambe. Elobi ma grande sœur propre Bijou Lufwa na Liège, na Ali Tokyo na Paris, même Mimi Chivundu, même ma copine de dame Atidi Kunga, ma Clarin, maman na Marquise des Habits, la reine c'est quoi, même Divine Soukaldeka, hein? Yango napesi tante na nga réseau bébé Mikobi, mamo international, akendaka ne baéglise te, ane na réseau, avanda prière, ane na ndako, mpo makambo boye courage eza te. Même tonton na nga Jano Vemba abi courage okende église ekozala ndenge nini, hein? Bino bafrère makambo ya boye, Shege Margina, yebi ke makambo boye esekisaka la reine, nga la reine oyo eza la reine de Lion. Moto azoloba ti la fille à la voix cassée, taka bavoix ya biso elobamaka na baÉtats-Unis. La reine azala nde moto ya vérité, nga nazala nanga moto ya vérité. Ata bofinga na bino nga, problème eza te. Merci mpo bobakiselaka nga bavie. Elobi Kalidor, mokonzi ya Rocha na Lwanda, eh? Merci mpo bobakiselaka nga bavie. Donc bochange, botika, botika. Ngai nayanga te mpo nateya yo, mpo mama te ozwa na vie na yo yanga teke moto ya kochange, mais naye na otaliso nde mabe na yo, oza mabe. Pourquoi même tentation soki eyaki, balobi l'esprit est dur mais la chair est le faible. Mais pourquoi oboyaki te? Pourquoi ni te? Oza wana kaka frère Clovis olingi komona mwasi te, frère Clovis alingi komona mwasi aleka te. Bozaka miso paku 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 paku, mwasi aleka te. Ozoyemba wana kaka basere le bazotutuka bino, miso na bino eza kaka boye. E sere boye asalaki nini? Sere boye asalaki boye, ako babenga pot de fleur teme oye poto, ozomona oza bien, mwa pembe wana ezosala yo. Soki olati mwa nini babengaka, comment je peux dire, olati mwa veste ya taille, mwa nini ya taille, okomomona yo na yo, okomona lokola yo nde oza soki une grande star. Soki oza nani, oza mosali na Nzambe, se comporte malamu. Oza mosali na Nzambe, se comporte malamu. Oza ya mwasi no na ndako, pourquoi okendaki koluka sere? Soki osambelaka ya solo, tata so mpe kozwa o tata kozwa o okima yango lere, okimi yango te parce que obangaka Nzambe te, parce que eza caractère na yo, hein? Pot de fleur okochange te. Yo na bino nyonso o banini, o bagegegege, banani banani, boyokaka bango te. Boyokaka kaka papa na biso Lifoko du Ciel na Alain Moloto. Banzembo koyoka bango wana, banzembo na bango bayembaka na comportement na bango ezokende pareil. Bino ezokende te, bino ezosalama nde mo te, bozosala bacontretemps. Bozoyemba me na makambo bozoyemba na maloba na makambo bozosala na maloba bozoyemba na bamessage bozopesa ezokokana te. Pourquoi, hein? Frère, nakee mpe na yo ser, soki oyebaki frère Clovis abala ou abala te, pourquoi kokende kolinga frère Clovis ka nyonso na mpoza Clovis po ayembaka kaka mwa mpe apesako mpe eloko te, mpo bamisie mpe bakabaka na bango te ya mokili, kutu bakabaka te ya Nzambe, eh, bapaster bakabaka te. Sango kutu akoya atikeli yo mbongo, paster te, paster nde fo yo opesa ye. Bamisie baza na bango bakabaka te. Olandaki nini? Mpo ata sala nde komba kabaka na ye te, bana bango bakabako baflambeau maboko boye, be omona yo moto ozosalela dépasse kaka po mwa pembe wana. Soki atie mwa carolite, esukoli ye mwa loposo to mwa molai wana, so atelemi lokola monima Lumumba, to mwa veste wana, soki abeti atie mwa taille, esali ye lokola soki ndenge nini, lokola ba Michael Jackson, mpo ye aza na mwa bastyle ya ba Michael Jackson, mwa taille na ye, so baveste alati lokola ba Michael Jackson wana mwa moke yango, kende nde kokufela, eh? Oyo obebisa carrière na yo mpamba, obebisaki jeunesse na yo na mobali ya bato, eh? Oh, eh? Mpo nayebi koyebaki kala na mwasi, mpo mobali so aza na mwasi okoyeba, mpo okóma na ndako nete, mpo frère Clovis ndenge aza na ata koso aza na mwasi te, fo mona ndako na ye omweki azala na de ndako. Biso moko toyebi na Poto de ndako yango asala na compagnie nini oyo ya ozala na de ndako. Ye moko kutu adépendaka na ba sœur na banini, babambe mwa ba 10 euro, mwa ba 5 euro. Siko de ndako nini ya kozala nango? Oyebaki kaza marié, parce que songa mobali nayebi ke abala, mobali abala nakoyeba, parce que nde nakokende na ndako na yo te. Ase kozalaka na mwasi bondo okuta libanda libanda, soki ofanda pa baparent no abande koya, bondo okuta na bahotel, soki ozala na ndako no abande koya. Oyo kobebisaki carrière no yaki jeune fille likolo ya aventurier ya frère Clovis ebele oyo aseta na Lwanda. Yo oyebi bamolongo sombo oyo asala kuna, hein? Boni makambo ya soni boye? Elobi cheke margina Mobutu na Lwanda, même maître as ls papa na mazinu, un vieux nanga Lori Demba, grand garçon de Paris. Tala makambo yo même bébé mikobi mamo international Marie Muyamba, couleur de jus motema kani Muyamba, un ma copie de dame Atidi Kunga, ma Clarenne, maman Marcus et Désert. Makambo ya soni, hein? Makambo ya soni mpenza. Elobi Nisha Ferai, beauté magique na Lwanda, même Benerisa Naima Botembe na Grenoble. Boni boye? Elobi Nana Sukai, mama na Brenda. Makambo ya soni, bino basere bozokisa bato soni. Tozoyeba te biso mpenza basere tolukaka nini. Moto aza na mwasi na ye, aza na mwasi na ye, eloko nini epusaki yo okende kolinga ye? Ah mama, oloko ozwa bénéfice te. Soki ozolinga mpe mobali ya bato, fo bénéficie te. Oyo ya bénéfice te, kaka Clovis, kaka mpo na Clovis makolo. Eloko nini nasombeli yo mpo dépense tout ezala na oka yo ozonga na oka na kafe l'état français ya bato? Moto akomona mpasi mpo amonaka mpasi. Outi ozwa mikumba na yo, bato mosusu babokola yo, nyonso ekozonga oka na l'état. Donc kafu kaka obanda oliaka bambonga kafu, mais mobali aza te, osouffrir. Ako mwasi nde so ayebi ke mobali nde asetaki, ayebi ke yo mbanda nde, eh, ndenge osere yo atanga omoni te mpo bolapa. Sikoyo taka souffrance ya zemi ndenge ezalaka, oza sikoyo na mposa omona mobali, mobali yango sikoyo ozomona ye te, ser okokrake mpo mbala nsima ekoéduquer yo ke kolingaka mibali ya bato te, luka ya yo. Ata olinga mobali ya bato, me kokóma nde na po akobota te, zala na ye likolo likolo, luka ye yo mpo bota na ye, mpo komona ye te. Mwasi nde ayebi boye, eh mama, mpo mobali moko te aye aya kolinga mwasi o ngai nalingaka mwasi na ngai makasi ya ndako, eh, atanga mpe nazali na mposa olingo na olingo te. Bakaka bakosaka, nalingaka mwasi na ngai te, yo na kobala balingaka mwasi oyo te, bavandaka na ndako wana, abotaka na ndako wana, bozwaka kaka mayele te. Mobali aya olinga mwasi ke ngai nde naza na lelo mwasi na ngai ndako fort, atanga mpe so nazali na mposa olingo nalingo te, na obeto mbata te, nalingo te, fo kosa mpo ozwa yo, mpo alingaka mwasi na ye, alingaka mwasi nde mpo aza na ndako ya mwasi na ye. Eza erreur. Mwasi nde mpo akoboya ye te likolo na yo, akosala kutu nko, eh, ka mibali nde baya baopasi boye na Poto. Akangi mwa Clovis na ye makolo, yo kasa otikeli Clovis, eh, ser ozonyoko, me osali erreur grave, osali erreur grave, parce que okosouffrir. Mpo boyeba, botika kolinga mibali ya bato, botika. Omoni mutu koyemba o nini mpo bamise baka na bango na mbongo te, eyango trafic d'influence. Baa mbote ba musicien baa ba mondia ozui ya mokili ozui ya Nzambe baza pareil te ebele nde bakota na politique nionso kaka po balia mbongo ya musique ekoki te bakomi kolandia bakomi oteka mboka po na mbongo musicien c'est comme ça po okipe ata mwana wana ti se donc osali no erreur moko grave elobi ma grande sœur Bijou Lufuabu la Liège eh, meme ali Tokyo na Paris meme Alain Manzaa meme Ituri Ngibi bazo seka me maître ASLS papa na mazino abila ngai na komona ye te eh eloko ozwi no shege margina boye mosali no fo komona no ye te mobutu eh, akimi te o oh, mobutu asete yo osali no fausse affaire ozomona ndeti vie na nga Lori Lema grand garçon de Paris bongo erreur ya bongo esami nayebi ke esama te po alela Mathilde Kunga ma Claret mais yo osali erreur bo po mwasi moto azwaka zemi so to condamne yo parce que olingaki na poto kolongola zemi eza nango lipa na nguba eza autorisé na Congo nde eza mabe mais na poto awa eza nango autorisé mwasi ya libala kutu soki oke hôpital oke osala consultation mundele azotuna docteur olingi obota ou bien olongola mamoni oza na alliance mazotuna olingi obota to olongola mpo oza autorise mpo babotaka te mpo mwana souffri mwana azanga nde papa papa nga komonanaka te osala no fausse affaire mpo ndeti nga boye eh, osala no fausse affaire ndeti lori lema boasete oza fausse affaire parce que otika nde matidi kunga ma clarene te donc basere boyeba osheke margina mobutu boaseto akotikaka na ye oyo ya ye te donc eh, Mawa mingi ndeti maitre as LS papa mazui na bala na ye sikoyo ye oke kuna a o oke ozwa zemi ne eh mosambwe na oti po komonaka ye te ako bloquer yo donc bozala mayele ba sœur naza contre yo sœur te mais nazo pesa nde conseil pour la mbala sima eh, o répéter yango te po ba oyo pe bazotala ba oyo pe ekomeli yo o répéter te c'est pas bon Kobebisa carrière ya frère boye obota na ye moto aza na mwasi na ye sikoyo ye mpe frère Clovis yango oloba lettre aotindo ya nini ya deuxième bureau mpo bandeko na ye bandeko na yo bazolobaki alobi akotinda loto moko te kaza aventurier apenda vrai aventurier vrai tintin bongo te kaza mpenza aventurier lettre nini ye akotinda ye abala deuxième bureau ah akende na islam moto eza permis donc botika ko kokosaka bato boye lobi kalidor mokonzi ya roche akosakana sakana na baesprit boye nga makambo ya bafrère boye eh, epesaka nga kanda yo omoni ata courage ya kokende eglise nga mpenza la reine de lion nazala nango te okendeni oke boye paster amoni boye amoni kaka mwasi ya pembe akrake nga kaka la reine mais na okendeni boodécourage ba ata naa na volonté osambela na osambela te parce que bofingisa nzambe yango omoni ebele tokoma biso osambela na ndako Ozomona ebele tokoma na biso osambela na ndako nga nde naza nayebi ke nzambe a existaka nakoboya yango jamais po lelo so naza boye mi Jose la reine de Lyon la fille à la voix cassée ma, euh, mwana mama Marie Jose Lufluabo eza boye mwana suka na ye eh, taka makambo makasi la reine aza yango donc la fille à la mama la cadette à mama ozomona eza parce que nzambe moto asalaki nga Asali nga la reine, asali nga bien, asali nga mwasi ya pembe. Yango wana nakumisaka toujours Nzambe. Mais mpo nakende na ndako ya Nzambe ekoma mpe ba decouragement mpo ba midele ndeti ya ba Clovis boye baza ebele lelo ebimi Clovis kala te boyoka mbuta mpo mbuta mpe danger na oproveni me mpo moko boyoka mbuta bokamwa te boyebake la reine esi alobaki mbuta banda koma otya mwa bakerli eh, ekomokosa ye ezonga image ya pesa nunu passage Boza bino mbale boa pareil. Boyebi oyo ngai nazoloba. Donc boyebi oyo ngai nazoloba elobi Shege Margina Mobutu. Eh, boyebi oyo ngai nazoloba vie na ngai Laurie Lema gars garçon de Paris. Même Borel de El de Mia, moi même Chasseur Ipan à 86. Eh, na Rossi Wasala état major. Eh, ma copine Mathilde Kunga, moi Claret. Donc boluka bo changer frère Clovis luka ozwaki responsabilité na yo toyebi que t'es un homme marié mais lere olukaki yango Olukaki yango, bwaka ba V12, problème si problème. Donc luka ozwa charge ya makambo oyo oluki. Luka osilisa, obebisi vie ya mwana batu. C'est pas bon po obala no ye toza aventurier. Oyo ebele oseta seta no bala bango bo ya Angola. Yo ozalaka kaka kotinda lettre. Yango bato ba fiansaka wana. Batende po bato kaka toke to fiancé. Ako fiancé pe koma yango eloko te na poto ozwi ba camarades na yo. Ozwi mwa de camarade mwa nibi olati baoka ba veste lokola ba mouvance ba sera mobutu oyo toke fiançailles toyebi ba jeu na bino donc arrete tika kosakana na kombo ya nzambe. Naza vraiment na esengo na yo te kolanda koseka oyo naoseka te eza koseka ya kanda naza vraiment na esengo na yo te mpo nayebi yo très bien na eglise ya tambulukoki ozomona nayebi oyo naoloba na yo mpe oyebi nga. Mbuta mpe ayebi nga so na obase na bino mibale parce que toyebani. Ozomona Mbuta lelo aza nde na actualité te mpo tozwi ye na likambo te, mais nayebi ke un jour bokolongisa nga baémission etikalaka, bokoyoka Mbuta. Donc bref, boyokaka papa na biso Alain Moloto na Lifoko du Ciel. Donc baoyo nyonso batikali baya le fufu de même mbad, babatama na nsima ya église, oyo bagegege, oyo banani banani, bango nyonso baza pareil. Moto ya malamu aza te à part kaka ye moko Nzambe. Donc moto ya malamu aza te, baa bato bakotikalaka kaka bato. Trop c'est trop na bapasteur, na bafrère église, trop c'est trop. Soki omoni kozali na poso, oza jeune, ozali na poso ya kosepela, il faut ozala no lokola Fally, il faut ozala no so ndeni boza ebele. Même Thomas Lokofe eyoki to adanger lisusu, yo na kimongo lisusu esangana. Ozomona boye dede mpongo ando otanga bakombo, bokosakana na Nzambe boye te. Boye ebele, napesi déjà 3, nalobi toza Mbuta, Thomas Lokofe na nani, na Clovis. Lelo moto abimi aza na actualité. Donc papa na nga Tambulukoki, tala bana na yo, ta bana no makambo aosala, makambo ya soni bazoyokisa soni. Yo pasteur monene boye, apôtre monene boye, eh? Tala apôtre monene lokola Tambuko, yo moto ozalaka na église, ozotelemisa bango. Bana na ngai, Mbuta c'est mon fils, Clovis c'est mon fils. Siko ta bana no makambo bazosala boye, Tambulukoki, eh? Beza mpe moko ya soni, eh? Eza mpe soni, eh? Yo bimisa bakizemina taka outa na di na bale papa no molimo. Donc makambo ya boye eza makambo ya soni. Bozosambwisa bapapa na bino ya molimo, bozobebisa baréputation ya bapasteur mosusu mpe ya bafrère mosusu oyo basalelaka ya solo, lokola balifoko du ciel, lokola bapapa ya biso Alain Moloto. Marke okufa na yo, mais toza no toujours ensemble. Yo moko oyebi na motema, toujours tokanisako, tokobosanaka yo te. Donc merci mingi na bino nyonso botalaki émission na biso télé réalité. Donc lelo tozali na mingi ya koloba te, la reine azali na mingi ya koloba te, eh? Tozalaki kaka toloba actualité oyo ezoleka. Bomoni frère Clovis ake kosente Clovis makolo, bino boyebi pot de fleur de serre ako. Basi mpe bazalaka sensible na mibali ya pembe. Ozomona azala na mwindu, oza yo sensible na mibali ya pembe, boki mona pembe te, azala na mwindu. Donc merci mingi na bino nyonso. Boyebi toujours nga la reine de Lion, la fille à la voix cassée, mama na Jefte, mwana bato ya mama Marie José Lufula. Nalobaka toujours vérité, leki ya bato ya Bijou Lufula na Liège, ma grande sœur propre. Nalobaka toujours vérité. Makambo mosusu tooseka, mais c'est pas bon même na respect, même na miso ya Nzambe ezosala propre te. Komona frère bongo ayembaka, asala déjà komba, voyageaka mpo so boke na Belgique bokoyoka oyo ye Clovis, boke na Suisse boyoka Clovis, boke na Lwanda kutu n'en parlons même pas. Azosala makambo ya soni boye, donc c'est pas bon. Donc nazopesa mbote na boss na nga Didi Dipumba, yo moko oyebi ya congofrance.com. Nazopesa mbote na balobi nani, Shege Margina Mobutu, Lonzoka moto mbongo, dollar angolais ezalaka te. Shege Margina aza kozala kaka moto mbongo. Maître As Ls, papa na Mazino, Kalidor mokonzi Rocha, vie nanga Lori Lema, grand garçon de Paris, yo moko oyebi vie Jingle Kabidisa Sumbiri Tekiri. Ye asombaka te kaka, asombaka nini, ateka nini, todécouvrir ye kaka na congofrance.com. Eloko nini Jingle Kabidisa asalaka na kati ya Lyon? Fabrice Mulele, Nzambe poto, vrai jo ya poto, ya likambo motu te, likambo mbongo. Fabrice Mule alata montre 7000 euros na Bless Fashion, mokonzi ya Discoirette mpe chef d'entreprise na Bakasa Mofinuka Lyon, babi ebola na coopération, autoroute na vie na ngai Hervé Masango, mokonzi ya tatouage na kati ya Paris, babi tatouage mo professionnel, qualité contacté Hervé Masaro. Na ma grande sœur propre Bijou Lufloi, mwa popi ya mokolo, mwasi Ngambe na Liège, na Ali Tokyo, beau-frère propre na Paris, na Alain Manzala, na sœur na mo Mimi Chivundu, babi ex danseuse ya Papa Wemba, sœur na nga makolo etona mikolo ka makolo, moto etraumatisé bato, yo yebi, sans hydroquinol quoi. Na Nisha Ferai, beauté magique, na Chansar Ipa A86, na Mastane Rossi Wasala, na tante na nga moko bébé Mikobi mamo international, na Kani Muyamba, le baron de Lyon, no restaurant bango Kapi, na mwasi ne Marie Muyamba, Marie Muyamba couleur d'origine, babi bon retour na France quoi. Bino mo boyebi na Jano Vemba, yanga moko tonton na nga moko Jano Vemba, na Jivency Luvangamo, musicien international, na Kim Prince de Lausanne, vient na nga moko Trésor Lwalwa, le grand Jogo, na Sandra Malumba, mama na Joyce, na mama na Jordi, na. Chimi Chimanga mokonzi ya baluba na kati ya Lyon, Pati Mbengani banka bilamba yo moko oyebi, Waltero mokonzi ya Italie, Salamanda l'homme du moment, l'homme en espèce. Donc boza ebele, Michuri Ngibi. Donc napesi bino nyonso mbote. Herve Kifuema garçon na facilité, vie nanga moko oyebi, Benerisa Naima Botembe, yo moko oyebi place oza. Ma copine aussi na Borel de Eloko de El de Mi Amor na vie nanga Guy Basket, yo moko oyebi. Donc napesi bino nyonso mbote. Ma copine de Dama Tidi Kunga, ma Claret, mama na Marcus DZ et Linzen Linzel, Julienne la femme de juif noir, yo moko boyebi na Tim Timanga mokonzi ya baluba, Hervé Kudia HK le meneur de G, yo moko oyebi. Donc napesi bino nyonso mbote, mbote. Shege Margina Mobutu, bye bye. Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango ekara molai. France.com, site ya solo, masolo ya danger, masolo ya kitoko. Congofrance.com.